ketchup de la presse. Vous continuez toujours que s'abonner massivement. Vous allez dessus massivement, vraiment, comme je le dis. Bambo tenangana pesi, bambo tenangana litron mbote belé depuis États-Unis. Na pesi bambo tenangana Ray Kawaya, na pesi bambo tenangana Priska, na pesi bambo tenangana Maya la sexy. L'autre fois, na ketchup encore, tozaki na moi na mobali. Cette fois-ci, nous avons deux filles. Quand nous sommes bien, on a ketchup rencontre. S'il vous plaît, nous avons un caméraman à côté de là, invité. Et voilà, nous avons invité dans le plateau. L'autre fois, nous avons un mobile. Toroyo, nous avons un banabasi. Bonjour. Bonjour. Ça va? Oui, ça va bien. Pourquoi vous s'est présenté? Christ de la presse. Ok, Christ de la presse. Bonjour. Bonjour. Ça va? Oui, ça va bien. Pourquoi vous s'est présenté? Maria de la presse. Maria de la presse. Toujours na ketchup encore, ndenge bolingaka, l'autre me met une histoire encore vrai. Paye bien. Il y a un jeune couple, Vivaka, ils ont eu trop de temps, na mariage na bango, babo takati. Mobile est un travailleur, moi c'est pas un travailleur, les peut-être pas mesana. Mobile soit qui musala a déposé moi si et puis à qui musala son narrateur moi si besoin d'andako. Et arrivé un jour, mobile comme d'habitude a déposé moi si et pas au kindi na musala. Bon, on a une réunion encore bien. Sinon, je serai un peu en retard. Le long tu peux prendre le transport. En région de moi, c'est pas bien, ça va, ça ne dérange pas de problème dans un taxi. Donc, comme on a un problème, mais vers 19h, moi, ça c'est ça là. Il y a un taxi. Le taxi a télémisé qu'il y avait deux garçons. À côté, c'est mon père, bonsoir, madame, le taxi, comme maman. À ma grande surprise, Bandiko, le taxi, on est allé na babandi. Bon, le babandi a brutalisé la fille, il a brutalisé. Comme maintenant, niveau, il y a pas enlevé la fille. Bon, levé, la botole sac, la carte à sac, qui n'a $200, la botole $200, la téléphone. Chose grave, ne peut pas ici, va violer la fille. Andekwana ba okita mawate komona ta moi si azelembe ya mama mwana mwasi ba okata souci wante ba violer la fille. Et bah violer, bah peut-être que à Kindenete, bah qui boit na cimetière à Kinkole. Imaginez, na Boutou, na kata cimetière, bah bois qui est, la fille elle était perdue, elle perdait qui connaissance, à balali c'est qu'à bon on a batombo, bah on va kimi. Et moi mon pépé moi ya Boutou quand des à la sol là le monde collé na ndakoute mon pépé wana ça là ya Boutou, la fille en surtout nasapi nakomi wapi mitali na nzoto misimbi mona komi boye abandoluka bima na cimetière kobanga tout ça la fille bimiti na prendre ça les cas fort qui au moins ça bimi bami to que bandoleka ya moko je fais moi ya mawa alors la fille mimi la fille expliquer babandi mo bazoki nga bapoto nga sek bapoto nga ba téléphone moi benga mobile na ngezati ba violer ngai mobile pe na ndako. Après, si va communiquer partout dans la police, non, comment ça jamais. Comme à 20 ans, écoute, Libanda. Quel que soit à qui église, à Bengakanga, non, pardon, papa, dans un mois, temps, tout ça. Mais si héros, qui ne se peut pas 3 heures, moi, ça zoyate. Et puis, il y avait la famille, puis, la Bengaki, même si on cause dans la famille, moi, c'est tout ça, même si on cause dans la famille, la famille, je vais accompagner mon bail. Donc, bazo sola wana na ndako bazo benga bato donc klaxon libanda ba tellement za ki bouleversé akimi mbango fonga la portail boy à côté jeep mo wana libosa porte moi so kitana yambi moi ça vous avez qui voit puis tout ça moi c'est bien à côté ma nzela mais remercier ka chauffeur grâce à lui ndina komia Nzambe ndi mutasali kena koma boy grâce à lui vraiment voilà remercier merci papa merci héros yo eza mutema opesa mutu nyonso te koza moi c'est pas en plus au memete na ndako oza vraiment na mutema ya bonzambe merci papa mbale okota tout ça simo ça sukoli
moi si abandi ko expliquer mon baité ba violer kinga tout ça moi si a expliquer mon bali ba violer mais moi si abisi famille te que va violer abisi famille mon baité que va violer expliquer quand mon bal né mon côté ba bande na boté nga loko ba violer nga tout ça bala bi OK d'accord il y a problème télé plutôt que ça là ba examen ba ceux qui vous malade ou pas le pénétrant mon bal na moi si ba que ça l'examen am so ko cause maladie am so cause infection tout ça nzambe na bolingo na la fille aza bien aza maladie aza dérangement te ah Dieu est bon la fille est en bonne santé au fil la maison bazo fanda la fille ko akomo kanzoto bien te comment ba malaise moko mutu pasi avani mobile na ndi na vandi bono so kanzoto na vraiment ndi na zalaka non sentir vraiment bien te accompagner dans l'hôpital à l'examen non sentir vraiment dans ma côté qui dans l'hôpital à l'examen chose grave bandeko la fille a ekokoma na zemi akomi na zemi bayozo nganda kuna mobali ba débat na mobali ah mobali habite zemi oyo obota ngoti so totali bien babondia na ba viola kio eza mwana ngate mosabi to meli na libala on a fait de temps to meli to botite msunzambe ne mutatindele biso grâce oyo ya mwana pesi biso to bota te to kobota te mobala boyi babota mobala ebisie soko lingi ngai kobota te so lingi ngai te kanga biloko na okende usa to pona entre ngai to mwana oyo la fille akipa camarade na ye expliquer camarade na ye tala mobile na nga boy tala ta camarade na biten ya kando komino mukolo bo vandi tan belo bo titinza mapeso grâce au zemi bo bota na yo vande ya ebela baba si bina kishatso bazo longola bazemi bazo kufa ebele bazo kendo luka bana na ba hôpital na ba wapi na ba église bazo la batolo na se yo atanzamba sala ke mtsuki ba violer mtsunzamba tinda ki ba bandi wana ba violer bungu kindo ko longola zemi ya te wana za makila za mutu ya bota la fille bitenga na kolongola mwana ngate ketchup na kobota na za posa ba conseil ya batu na za na posa na garder mwana même mobala bi soki na garder mwana tokozala ne lisusu te na za na ba invité na nga awa to ba koluka to parler sur yango ya pona yo moi la fille a commis perdu na minute ko sala nini vraiment alongola to abota donc na minute pona nga il faut ka alongola parce que moi si oyo bali na mbongo ke azwa zemi moko ya libanda parce que mobali wana c'est que mobali abota te emso azo se sentir lo mobweke zemi wana ezaka ya yite yango ke oluba parce que ce que lingi abate ya libala na ye do bazala bien na mobali na ye alongola ka zemi wana parce que eloko mutu ezaka eloko mutu ata bombi on après 10 après 20 ans toute la vérité et banaka Yolinka mabota la fille alongola na ka zemi wana oui pour nanga ka alongola zemi wana pas azala bien libala na ye Maria yosuko la fille asala nini pour ça ba conseil ketchup pour eza yete yango azoloba bongo nga po nanga ami wana za meilleur ami aza vraiment meilleur ami po nanga eloko asali na ebité sona lobani conseil à PC eza conseil à malamu obi ba nombre d'années à sali à botarate OK pe na tamo boy na ménopause akolongola zemi anate za pratiquement impossible il faut ka abota mwanana akolongola zemi anate po nanga il faut bota nzamba sala maram na bandenge na tom so tindele likabo na nzela humiliation pour adora bimisi na kamo boyo bat bande ko seki obi combien de bat ba seki obi ne ba fingi nga po nanga vraiment abota ka mwanana akolongola zemi anate quel que soit ba humiliation abotaka quel que soit kabwana mbani abotaka mais moi nana ya Maria ba viola kino mobala bimisa mbongo na ya bali mwasi que to bona ebité mobali peut-être au capacité na ya mbongo bimisa ki ya biloka bali mwasi pe azoza zemi ya babandi pe lisusu ko bimisa mbongo eza promete mais promese eloko tolobela neza molimo mutu so abomi mwana na tom sunzamba ako juger na bande mombo eza kitoro te alors abotaka mwana na kolongola zemi anate
yo botaka to sali bane belo botaka te sibitima bozuka zemi malgré zemi ezaki eleki na nzela viol to boyi te mais obotaka parce que ba momo za nango na minso eza trop dit eza même difficile disons il faut ka obota na ko longola zemi ana te il faut ka bota quelle que soit ba humiliation a obota kaka parce que na batu ba seki ebele na famille au niveau famille ba seki famille mbali na moko non ba seki obi que soit ke longola zemi na ba kanga mbali parce que ba balana légalement l'état yebi balana bien si ba balana mais azamwana o azue libanda aza afa bata ce qui paye yo ezaki nesika non odaki mobali obali mwasi omona kina lelo da mobali zo mbongo na ye abala mwasi na ba $3 o entsaka te sko abali mwasi na ye apesa te 50 na libala akikoza zemi moko bouedon apesa mobala ngo atake le mbateke bazaka ta na ye mais voyou mo bouedon OK asente ale mwana na bokula azaka mwana ete c'est mutu eka ya mutu même ça beaucoup le pendant 10 ans pendant 15 ans suka vérité et bimakaka eloka mutu ato bomba ngo wapi suka yebana parce que lelo mo mbalwana akokufa famille na ye donc e réclamer ba bozu na ye pe oyebisaka famille vérité ata bomo ndeni suka sa famille ne tant que sa famille na ye ke mwana wana tala bwe eba ke juju papa bango kufa soki mwana wana aye a réclamer ba biloko wana vérité bimakaka dans un mwana ete ayuzaka ya yo il faut kaka halongolango pe azane kimendo kalibala na ye tala yo pe poza ka yote si s'agit pas perdre le bala nga pona nga a perdre na mais abota mwana mama yo zolo ba bongo ka peka ke yo eza yote soki OK aboya ya boye bas pe basili pete mwana wana aza mwana oyo auti libanda soke wali ndi bala na ye alipo mobali alongola zemi wana akolongola zemi ana te parce que boyebi ke babalana légalement soit meko babalana koloba bongo te soki mwa mobali wana azalaki ndeko na yo oyoki makambo bongo olingaki po ndingango te parce que parfois on dit le malheur est bon nzambe ne mutu atindele likabo wana eleki batembele mwasa na bota te ya bo s'apaiser un peu na moni beaucoup mais un peu likolo to un peu et vos apaisements parce que il faut bota kaka po eza yo te so yo zaki mwasi ozaki na place na ye olingolo babongo te abota te alingaki ka mingi ayika na bolingo na même si alongoli zemi wana soki aza bolingo ne akolinge kaka parce que mwana wana aza mwana na ye te mama koloba mwana wana aza mwana na ye te mwana wana aza mwana ye te mwana wana aza mwana ye te mama merci na moni bokomi déjà monté merci comme conseil opesa la fille à salanine comme conseil na opesa fille à sala pona ngai na ketchup moi ça na longola zemi ta bota kaka parce que so ndenga benga mbali so mbali na yaki ozwaye tom susu balinga pe ba violete tom susu pe ba accident ni ngo sala mate nyonso na salami à cause ya mobali olobi bien te mobali tout le temps aya kaka koza mwasi na ye seki akina na makampuna musala yango moni ke kokondane pe mobali pete kokondane pe mobali pete eza faute à moi si toi est bien eza faute ya moi si tenga na oloba bien na répéter encore une fois eza faute à moi si parce que soka mobali ya kozwe makamone ninga komate et comment qui parce que mobali ne biso no sto salara nga la salara et pas salara dans le quoi ya zaki na ba empêchement ne moya ozongi zaki te yango ekutana na kuwana obi ongala ndira ki wana ko kenela cimetière non boyebi oya ndira ki te ko kenela ko lala na babwa ke sikaza yakana combien de biloko amona ekuna akoki te ke wa botama mwana ana milimo na bien noté bakio bakina ko mama mwana na bakino tsaka ndoto wapi na cimetière obi milimo combien oza ndoto ya mwasana ale mwana babota abe mpoka na ndako ame machasa mwana ya mot de la fin ya d'accord bon s'apaiser ya pardon to dans la plateau to kata na ba débat ya conseil si crit ton vie pardon s'apaiser ya bon s'apaiser mot de la fin dans mon ida beaucoup ya bon s'apaiser tout s'apaiser d'accord bon s'apaiser
climatiseur balili les autres ya bota ya pona ngai abotama parce que toboite ketchup pona nga mwana na botama parce que ça pèse azosenga conseil bien si mobala azosenga conseil moi tu pas azosenga a women la fiancée et encore moi na ya apaise-toi kita na ndambu mobala azosenga conseil kita bokita kita nanu kita yaya kita bokita yaya moni bokita bokanga te yokanga nanu kita nanu kita ah yaya bozela pardon bokita pardon yaya pardon tokita biso nyonso obi tindo boganga boy couple ane za posa ya conseil bande kwa basi conseil ngo boko apporter couple ana ya koganga boy moto baza na problème baza posa moto pelate baza posa kimia baza posa bayeba nini mwana wana abotama to abotama te libala na bango ezala bien bino subo bandi so ko pesa ba moto ya pesa conseil na weza nini ba moto le ka déjà ketchup pona nga vraiment moi ça na bota parce que alekisi bate bela bota raté abota kamo ana posa amelisa pe mwana nde ba mama nyosu ba yoka elengi soko amelisa mwana guwana nde salaka posa na epeza ka bongo yango vraiment ketchup pona nga abota mwana alongola zemite reste mot de la fin pona nga vraiment abota mwana te parce que mwana a mérité te ayena ndako wana zemi ya bongo ezala te mweze mana ezaba marli soda zemi pa ba mpoka na cimetière akobokola mwana te parce que aza mwana ete ya omuna mboka na biso Congo ozimbongo obali mwasi na combien en plus pe eza ngote ke ya makangu ta zioka loto ina ndako ko supporter zemi na pe mso abanu ta biso moma o abimiseli ombongo mwana pa za pesu ya yete apisi de wapi no ba bandi ba violo api sika nini e atana na mutuka te na chambre te na cimetière milimo adan bumu yo yebi na kati mwana bota mata longola so te libane ko kufa. Merci et puis mot de la fin na weza nini ketchup peu importe au batball loba asiportant quoi ka abota mwana na mabanga ya mabanga ezate donc na pesi mbote nanga na plasma moi ça pembe nde ba muluba delix na pesi pe mbote nanga na tonton Didier na pesi mbote nanga na famille Bikuma ainsi que famille Masese na pesi mbote nanga na lipasa nanga na benga mingi ma préférée Christa Bafana. Christa maman mabanga nde zalaka oui na pesi mbote nanga epa Linel Ngoma mobala swag mobala boy bazuyo wapi na pesi su mbote nanga na famille Bikuma famille Masese na pesi mbote nanga na wita ilambe mwasa munene mwasa béton bazuye wapi bambote belé ba gros bisous bébé. Et voilà, nous sommes déjà à la fin. Moi si ada vraiment na posa conseil. Ada na posa ba conseil na bino na minute yo akende wapi. Abatela libala to abota. Toza na posa ya bapel na bino ba message na bino ekosala bien ekorenforter ce que pesi sur ma kasi lisusu ya koyeba qu'est-ce qu'elle doit faire na pesi ba mbote na nga ebele na bato balingaka nga bato balingaka ketchup rencontre na pesi ba mbote na nga na Likan na pesi ba mbote na nga na Rai Kawaya na pesi ba mbote na nga na famille ya Lenge et surtout continuez de s'abonner massivement na pesi ba mbote na nga na muto aza na sima caméra Jericho Betox c'est mon papa. Lui vraiment c'est mon papa, c'est mon maître. Bambo Teponayo, merci. Nous se verrons à la prochaine édition. Bye yo, bye.